su koloba ke Sifa akozonga su na milieu ya théâtre te. Nzambe aboyi, aye kopesa prophétie, amonaki Sifa aza koya, bato ya théâtre bavandi likita, bamosusu badongoli ye, ale Ada Ilunga ake abeti ye. Problème na ngai eza te Nzambe alobeli, problème na ngai eza que le Saint-Esprit ou l'Esprit de Dieu est un esprit d'ordre. Nzambe na bino ba eza kaka Nzambe ya division, ya réconciliation te, ya réparation te. Bapesa bino kaka prophétie, bapesa bino ndenge nini bokoapporte prophétie wana te. Bapesa bino kaka diagnostic, mais bapesaka traitement te. Banzambe na bino batinda bino kaka boya koloba. Apesi yo prophétie ya sila, yo oyo oloba soki mpe ya sila ya Sifa, oyo oloba na internet, oyebi ya na nani prophétie kaka na réseaux sociaux. Parce que Sifa mpe amonana susu te. Sifa amonana te. Nga na yo tosolola Sifa après conférence de presse ya pasteur Mike, amonana te. Amonana te wapi? Atunaka na ye nde sous théâtre te. Sifa est là, vous avez besoin d'elle, contactez-la. Son numéro d'ailleurs eza nango wana, parce que tosolola mpe na ye d'ailleurs, demeure abosani te, voilà. Soki olingi oluka numéro ya Sifa, contacte bachaîne oyo elobela peut-être bato ya théâtre, oluki numéro na bango, azobaki oyo bapesanga bachaîne boye, bokozwa bamessage wana, bokomisa yango Sifa. Mponi biso fo tosala mosala na yo, mponi kobebisa réputation ya motu. Donc na mingi toyeba, toyebi ke Suzi, non seulement bakangaki ye ndoki, Ada mpe bokoma okangi sikoyo déjà ndoki, kalingaka abomisa vie ya Sifa, aza en vie. Ntango bato baboyikote Ada, oyo eza kotia bato kaka na baproblème. Oyo Ada oyo olingi obaka Nzambe azosenga repentance, repentance. So otuni bon, bofinga demain mpona couple Maajabu, ok, aseni ya na video moko te. Nga nasala, nafinga mama ya bafille wana, bamama na bango, nafinga bango nao te. Ya na bavideo moko te nasala, nga demeure nafinga bamibali na bango wana. Donc même ntango oyo ofinga mobali ya demeure, ose gêne te. Eya na video moko te nga asala, nafinga baprogéniture na bango, babana na bango babota. Yo mona, ntango ofinga mwana demeure, ose gêne te. Ata mpo babebisa bino bacontrat te boye? Bango baa bazoba, babebisa contrat, bango baa bazoba, bamayele te. Oyo bayebi basololi na tata po. Tata po oyo baofinga wana, tata po oyo bafingi nde basoli na ye. Moto asinise bango bacontrat, bazwi bacontrat. Tata po. Ya ba 3 mois, 3 mois. Pauline eke e tata po basinise bango bacontrat ya 3 mois, basala publicité ya nini? Ya Majabu. Majabu nini? Majabu asalaki publicité te, Majabu asala publicité eloko. Suzy aza obela maladie pulmonaire depuis qu'elle était je, banda kokola na ye. Balobi que Suzy akoma aza mpe na problème, azalaki non seulement na maladie pulmonaire, mais azalaki mpe asthmatique. C'est-à-dire moto wana na maladie pulmonaire et puis aza mpe asthmatique, nayebisi bino, eza dio ya salité. Asthme na poumon, ozobela nini au fait? Déjà makambo ya barespiration eza kuna na kati ya makambo ya makasi. Respiration ya mabe. Environnement ya Suzy ekomaki nini? Ata bato baboyi yo te mpona information, mais okoma omituna: est-ce bato baofanda na ngai pour de vrai to ya lokuta? To ya semblant kaka mpo baleze nga te? Voilà. Est-ce bato bacroire nango ou pas? Mabe sikoyo ya bamauvaise information bato bazomema sur bato eza ke boye na information wana mabe, mais après boyaka te korectifie, baka mpe korectifie te, batika information wana bongo. Koloba ke bacomédien baprécipité liwa ya Suzy, bacomédien baza kose précipitane baliwa ya bato ebele. Mpo so tobi tozonga na ka ya Diana, nalobaka yango, Lelo nazalaka crise ekomi. témoin ya ntango bazoluka baboyikote Renati Foku. Oh. Navanda na tournage wana, nayelaka makambo mosusu, navandi boye, Renate aoswana na acteur moko ya mobali. So natangi nkombo, bato bavanda nanga baoyeba jour yango. Okoyede biso babi fo kolobaka lobaka makambo yango mpo te, nga na prophétesse te. Mais ozalaka témoin oculaire. Renate oswana na garçon moko ya théâtre. Baoswana, baobebana. Renate a mwasi, garçon na mobali. De la même manière que Renate devait respecter ce garçon là, garçon ne peut pas respecter. Car la respect, le respect est réciproque. Baoswana, bocalme te. Ye pa koma omimona ye Renate yango, eh, kasi bino bopesi ye valeur te. Ah, ye moto ajouaka na tonalité, akoma mpo ojouer lokwa biso mpe normal. Eh, jour peut-être Renate ando jouer tonalité. Eh, il faut finir les boutons, il faut finir les boutons quoi. Il faut finir les boutons, bazwaka esu. Donc un groupe de comédiens. Baya mikolo, boyebi, baloba mpe mingi na TV, so baoleka na bémission. Balinga mpe émission mingi. Oh, navanda boye, so nazali moto akoenregistre, bavanda mpuna comédien mosu ya mobali, ya mibali, bacomédien mpe mibali ya mikolo base déguisa. Babakisi mpe maloba. Oh, baresi ngai nde naza boye, ngai demeure naza na intérêt okosa bacomédien likambo na fréquenta ya bango. Te, liwa ya Suzi faut servir bato de leçon, baliwa ya badiana oyo, parce que lelo tovanda awa, Sila na Bellevue na Dina na bayokanaka te na baIrsile, bamosusu bapona na bango kaka Sila ko. Sala chaîne na yo koma na visibilité SBT. Mosu aponi ka Bellevue, sala chaîne na yo koma na visibilité Bella production moninga o fêter 5 ans. Yoka kimukala na sima baninga po tia kisongi songi bayokanaka te. Lelo so mona bango atie mutu na se. Boke kosekwisa ebembe mpo na réconciliation. François Gabriel alobi, Suzy alobi de son vivant, abi Gabriel yo nalimbisi yo mpo au moins okota na likambo oyo oyebaki te. Parce que babi Gabriel para asalelaka ye mpe film La Diablesse et tout et tout, bajouesaka film moko ya pembe. Oui oui, film La Diablesse nayebi yango très bien. Oh, apesaka kisi mwasi akomomisa soki soso mobali eleka na Bellevue TV. Voilà. Et abi bato balobaka histoire wana Gabi atourne eza histoire ya Suzy. Gabriel ape aexplike abi azalaki na ignorante, Suzy mpe abi alimbisa ye et tout et tout, mais abaki akolimbisa nde Theresia te. Mais tout le monde, excusez, bazomona Theresia na matanga azoya mpe azofrime elongi ya kokanga. Gabriel alobi moto akomeka na Theresia, Theresia bakobaluka nde na mabele mpo aza na kanda, parce que na badernière minute bato tout bayebaki meilleur ami ya Suzy ezalaki Theresia, mais bato bakotaki na kati oyo esalaki bakabola bango et tout ça là. Déjà moto azali na baproblème ya bapoumon, côté eza mokama motema, barespiration aka obakisa so na basusi yango na peut-être précipitation baliwa te. Mais boyebi ke bwa mabe makasi. Il est vrai ke ya Gabi balimbisi ye. Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien, moi ça va. Alors aujourd'hui je viens vous parler de TapTap Send, le moyen le plus sûr pour envoyer de l'argent. Vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaitez envoyer de l'argent vers la RDC ou encore le Congo-Brazzaville, c'est simple. Téléchargez l'application TapTap Send sur votre iPhone ou encore votre Android. Allez dans transfert et sachez que peu importe le montant que vous transférez, le frais de transfert c'est de seulement 2,5 euros ou encore 2,5 dollars. Ok? Et une fois que vous allez mettre le montant que vous voulez envoyer, rassurez-vous que la personne à qui vous transférez de l'argent puisse avoir un mobile money, c'est-à-dire M-Pesa, Airtel Money, Orange Money. Et quand vous allez vouloir transférer, rassurez-vous d'avoir mis le code promo demeure. Oui, avec TapTap Send, le code promo c'est demeure. Et vous envoyez. Cette personne pourra recevoir cet argent partout. Elle n'aura pas besoin de passer par des agences de transfert. Il suffit de sortir au coin de son avenue, chez les cambistes, chez ceux qui vendent des crédits. On pourra l'aider à avoir cet argent. Ok? TapTap Send, le moyen le plus sûr et fiable à n'importe quelle heure, à n'importe quel moment. Et vous êtes servi. Vous souhaitez être mère, Maliane vous propose le thé de fertilité. En prenant un verre par jour, vous luttez contre les règles douloureuses, les cycles irréguliers longs, vous contrôlez vos problèmes de règles abondantes, vous équilibrez les hormones et surtout vous augmentez vos ovules. À seulement 23 $, vos soucis d'infertilité seront réglés. Et enfin, on pourra vous appeler maman. Rendez-vous sur le w w w point maliane point com. Rendez-vous sur le site. À très bientôt. Maliane pour une hygiène intime parfaite. Lorsqu'on parle d'infertilité, il ne s'agit pas que de la femme, mais de l'homme aussi. Voilà pourquoi Maliane a prévu pour tous les hommes un thé de fertilité. En prenant une tasse par jour, vous augmentez la qualité et la quantité de vos spermatozoïdes. Ainsi, vous vous donnez la chance, mais au maximum, de devenir le meilleur papa du monde, à seulement 23 $. Rendez-vous sur le site le w w w point maliane point com. Maliane pour une hygiène intime parfaite. Pour moi, de vous savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend à laquelle vous allez sur cette émission présentée par moi, votre humble serviteur, monsieur le journaliste Barizi Baza. Grande notre joie de vous savoir encore plus devant vos postes téléviseurs. Vous savez que cette émission socio-culturelle à caractère de la musique, nous parlons de tout ce qui englobe la culture en général. Aujourd'hui, nous allons parler de beaucoup de choses qui concernent notre culture. Et je suis pas seul, je veux partager ces beaux plateaux ensemble avec Demeure Nyangi, c'est votre youtubeuse, votre blogueuse. Voyez la rabino, ba analyse ya kitoko, ba idée ya kitoko. Nous allons parler beaucoup de choses concernant nos comédiens. Nous avons le décès de notre actrice Suzy Bantu et Coco Dioko. Donc je signale déjà que Coco Dioko, demain samedi, il y a nuit mortuaire en Nuit Aïe. mortuaire. Voilà, et puis dimanche, ils ont sorti encore. Et pour l'enterrement, je crois que Suzy est la semaine prochaine. Et déjà, nous allons fêter aussi le 5e année, 5 ans d'anniversaire de Bellevue Télévision. Je souhaite déjà joyeux anniversaire à elle-même, Bellevue TV et Bellevue Bellard Prod. Donc nous serons là demain pour rendre gloire à Dieu pour ses 5 ans et nous allons aussi parler de l'histoire ya baprophétie oyo ekomi epa bandeko ebele bakosala, surtout mpona bacomédien misusu ekozala ya solo, misusu mpe tokomomona ekomi lokola babuzoba. Toyokaki balobi mpona Sifa Lokwa azonga théâtre te et tout et tout. Toyoki koyoka Coquette azobala oyo bakoempoisonner en plein mariage, tout et tout. Yosila ya matanga ya Suzi te. Donc tout ça là, on ne sait plus est-ce que nani azoloba bosolo, nani akoloba lokuta, aya te. Donc on ne comprend plus soki prophétie ebimi et tout et tout. Alors avant de donner à Demeure la parole, je dis un grand merci à Deo qui est derrière la caméra et merci également à mon boss Yannick Chamba. Demeure, il a passé un message awa avec anniversaire nekala te. Donc boss, cette fois-ci je vais pas, faut appeler Demeure elle-même et peut envoyer le code au, ça allait très bien. Et merci également à Mimindou, mais madame, gros bisous à toi. Et Gaël le Fundomena, je te salue. Merci également à Shekina Vumbi Kitoko Peta et Jérémy la merveille, mon mamie. Et mon papouche Jules Mwanamputu Yageto Kamazi depuis Montréal. Maf, si tu es d'accord avec moi, je dirais déjà bonjour et bienvenue à Demeure Nyangui. Bonjour Exemple Télévision, bonjour Demeure Officielle, bonjour batutu bolanda biso, bolingaka biso, bato mpe bolingaka biso te, topesi bino kaka mbote parce que malgré wana boyaka kotala biso quand même. Otali apo okomi mpe yo kuna, sepelaka no te, déjà eza signe ya considération sans koyeba. Topesi bino mpe mbote. Voilà, Nzambe azwa lokumu mpona mwa ya mars oyo tobandi, azala na biso nyonso et puis voilà quoi. Joyeux anniversaire d'avance, hein. Ah, merci. C'est pour quelle date? Le 15 mars. Ah, le 15 mars oyo. Tokobakisa mwa une année de plus. So mpe 45 ans nde tokokisi. Nzambe nda oyeba age ekei. Bacadeau ezalaka toujours intéressant, mais topréféré cash mwa mingi. Moi cash. Eh, moi cash. Nous, on veut les liquides. On veut les liquides, liquides. Voilà. Vraiment, boss Yannick Chamba Godson, on veut du cash. Ça là, peut cash pour demain parce vraiment que batutu balingaka biso, banadine mayo, bamama biso na Bukavu, bamama Maliane, batutu tutu bolingaka biso, botala biso partout dans le monde. En tout cas, on veut ça en espèce quoi. Et osala biso bien. Numéro na ngai osaffiche so mpe ozwi nga partir ya chez Baresi, numéro ni eza wana, opesa yanga sans problème. Donc voilà. D'accord, demain déjà la santé ça va, nous avons plusieurs actualités et nous allons essayer de parler mollo mollo. La santé va bien, mais tout le monde que le 4 mars c'est anniversaire à Bellevue TV. Voilà. 5 ans, félicitations à yo lisusu grande sœur. Tokutana biso tout église à pasteur de la foi na Njili kuna, to oluka Nzambe, to sambela, to remercier Nzambe pour na 5 ans oyo. Na répéter ngo Bellevue azali mwasi ya liboso na milieu ya théâtre oyo abandi makambo ya production ya théâtre. Alors apesaki mpe baninga goût et meilleure façon mpe komotiver mpe lisusu eza lisusu souhaiter babonheur, mais également tozala mpe wana, totia mpe maboko, toprêter main forte et epesa biso mpe makasi ya kosoutenir bandeko basi misusu mpe batikali oyo mpe bazosala même mosala mpe akokisa mpe ba 5 ans wana, basuka mpe na nzela te. Eye mpe akokisa 10, 15, 20 ans na kati ya production e bamema cinéma na biso libanda nde bazolinga bamema yango. En tout cas, famille libota, merci mpo ozalaki wana mpona Bellevue. Merci na bato nyonso balingaka théâtre na ye. Oza oza famille libota te, fan na ye, mais otalaka ye quand même. En tout cas, merci na bino nyonso, soutien na bino nde esalika tenir ti ba 5 ans oyo. E mpona 5 ans tolekisa 200 000 abonnés ti tolekisi mpe 200 000 abonnés, bakóma mpe na ba 1 million na bachaîne na bango, ekozala bien. Voilà, mais beaucoup de gens disent que pourquoi Bellevue n'a pas trop parlé de ses cinquième année d'anniversaire sur le média. Eza événement moko ya monene. Pourquoi ne pas? Alobaka wana, alobaka ne déjà te, azalaka nde moto ya bacalme calme. Bon, peut-être kalingi alekisa wana ndenge mwa boye, apréféré sa culte action de grâce, aremercier Nzambe mpona 5 ans parce que c'est pas rien. Et puis baza mpe na bamatanga, bamakambo ebele. Ecoïncide, bon, en fait matanga ye après. Matanga annoncaki na ye, mais peut-être que période oyo nalinga asala mwa promotion ya 5 ans, mais na makambo mpe ndenge ekomeli baliwa yango, biso kaka nde tosala makelele. Voilà. Mais dans l'ensemble, demain déjà nous serons là pour oui, tozala wana. Ah, tozala voir ce qui va se passer. Surtout que eza ndako ya papa de la foi, ndako na biso. Voilà. Tozala wana. Et après l'église? Après l'église, bon, ya lobi tosuka na église parce que faudrait rappeler que lobi eza veillée mortuaire. Faudrait rappeler que lobi eza mariage ya Coquette na pokwa. Donc bacomédien bozala vite fait na fête ya Coquette, après mbango bakelata bajogging mpo bazala esu na veillée mortuaire ya Kokodioko. Journée yango eza mwa kilo, okokosala mpe na cérémonie te, mais tozala nde na action de grâce na ntongo. Ok, donc action de grâce déjà. Les gens qui nous suivent sur pour la lobi déjà na ntongo parce que l'émission sera déjà en ligne ce soir. Et donc on aura Bellevue Télévision, boya ebele, parce que Bellevue ne sera pas seule. Alors, vous allez accompagner dans beaucoup des artistes. Oui, bacomédien bozala ebele, bao boyebi, totanga bakombo te, bomona bango sur place. Bacomédien boye ebele, vraiment oyo osala bien. Bacomédien boya bosoutenir ndeko na bino pour que ya bino mpe biso mpe tokoya kaka. Biso bomona biso na mambo bato mosusu te mpo baimpliquaka biso te. So bobengi biso, tokoya mpe tokozwa mpe kaka mwa bilili yango, tokotia yango mpe na baréseaux sociaux na biso respective. Voilà, merci beaucoup. Demain, nous fermons cette parenthèse et on dit déjà joyeux anniversaire à Belinda Kandi et puis Bellard Prod dans toute sa grandeur. Na baemployé na ye tout, bao Nyonso. bazala na ye ebandeli na baoyo boye koya nsima. En tout cas, merci na mosala malamu oyo bosalaki. Voilà, tout on appelle Bellevue lobi parce que moi, c'est une série de questions faut ezala. Oui, faut Faut tosala tout yango. na ye penza. Faut yebisa biso. Mutu nini oyo mpenza banda na ye depuis Bellevue TV oyo ebanda baza ti ti lelo. lelo na baoyo bakei, il faut Est-ce atia mwa mérité mpe ozwa mwa remerciement. bacadeau to mwa babrevet nde tomona pasteur Mike nde apesaki mwa bato bato basaki na ye baaccompagner bien na album. Voilà, donc c'est c'est une ça, façon parce aussi que ya bato mériter. basungi yo na kosimba eloko, faut Parce que quand ça le reconnaissance dise wana. Demeure officielle, aza demeure officielle, mais demeure ne travaille pas seul. Aza mpe na une équipe oyo mpe baza héros dans l'ombre, oyo mpe basoutenaka ye. Donc oyo baza na ya yo fidélité. Moko te, oza na bade yo. Voilà, toza bamanager, bato ebele ebele oyo babakisaka mwa voilà, oyo babakisaka mwa baidée. Mpe kobala. Voilà, akomi mpe papa, papa na Ah. Naftita Cicéron Molima, maître. Cicéron, topesi yo mbote. Voilà. Félicitation, papa. D'accord. Demain nyangi, deuil ya Susi Bantu ecréer créer mwa makambo ebele ebele, les ondus, bamakambo ebele ebele. Personnellement, étant que être humain, déjà liwa mpona demeure elobelaka na nini? Liwa mpo na ngai ezalaka moment ya prise de conscience ya être humain nyonso. Ozoréalise ke yo mpo oza na moleki nzela ke kolala kolamuka eza mpenza habitude te. Nayeba jour moko boye na ndako awa kaka, mama Alete abela. Mama Alete aza mama asunga biso na ndako, boyebi ye mpo awumeli na biso banda kalakala. Mama Alete abela, abeli, abeli. Mama Alete mwana nde nano abelaki, après abeli, après ozonga yebisi nga bi: "Ah mama, ndenge nga naza boye, nga mpe nazobela, ifo batianga baperfusion." Mama Alete akei, atie, ake batia ye perfusion, akenda libela, azonga te parce que abelaka makasi. Akoti hôpital, nga mpe natikali na ndako awa, nasala live, nakipe Melkani ye, nasala boye. Alors j'étais tellement débordé. Georges azalaka soki aye na ndako ntongo, nga atikali na Melkani, nga nakoti live, mwa na enchaîné mwa 2 3 live mpo Georges aza na poka mpo amelkani aye, tolibere Georges akei. Nasisi kaka nasisa live na ngai ya 22 heures wana, Melkani otanga nanu te, nabandi kolamba biloko na butu. Nalambi, nasisi, natia yango na congélateur. Na ntongo nton Georges aye, ngai nalamuki, nabandi ochauffe biloko, nalambi, nasukoli Melkani, nabongisi nyonso, natiki, nakoti su, nake esala live. Alors nasala surménage. Dimanche, papa bango aye, alobi: "Bon, comme c'est dimanche, tobima tokebeta tour." Baresi tobima tokebeta tour, mwana osakana na baespace de jeu kaka. Tomona kaka bato basurveilla baespace de jeu, bayeli biso mwana: "Oh, elle pleure." Totelemisi mwana: "Qu'est ce qui ya?" Telema mwana, otelema te, telema mwana, otelema te. Tokimi na mwana mbango na hôpital. Tokóma boyo, mwana bukani tibia. Ozoboya kotala nga na mwana bukana tibia. Baresi toyo ozonga lundi, baradio mardi, batie baplâtre. Mwana asala na plâtre na un mois, mais pendant que mwana aza na plâtre na lokolo, batie mwana plâtre mardi, nga na butu ya mardi tokóma mercredi, fièvre nazokoka te, neti nazokufa. Camarade na nga Francine ye mercredi na ntongo, naokoka te. Papa amelkani aye, azwi nga, toke, tokende, bamema nga na mokongo ya komema. Nakomi na hôpital, baokotisa nga na hôpital na fauteuil roulante. Nazalaki ata déjà ya kokufa. Nazonga ndako te, nakoti hôpital, hospitalisation. Samedi balobi lokwa na mwana cure, c'est bon. Natelemi, nazonga samedi, naobima hôpital na 13 heures, naoba boyelanga mwana na nga mpo azalaki epa ndeko na nga Dusia. Boyelanga mwana na nga, boyelanga mwana. Oh papa, bango baoya na ye na hôpital, baesengaka osanza me kani asanza te, il faut namona ye na 20 heures. Dusia oyelanga mwana, natali mwana, se mwana aza boye ndeni otalala ye na mutuka na bi te, mwana oya bien te. Tokomi 22 heures, mwana fièvre 40. Jour nabima hôpital, baresi nazonga, tobima na papa na papa na ye na ndako awa 23 heures, tokende hôpital mbango, bakanga biso hospitalisation. Donc mwana na semaine azwa plâtre, batie na lokolo. Semaine wana nga nakoti hôpital, semaine wana ka mama Lete azali déjà na hôpital. Donc ngai mpe nazonga na mwana na hôpital. Baresi, bato bamonaka biso na réseau sociaux boye, tozosala bavideo, omoni ka moto alimwe mwa 2 semaines, mwa 3 semaines, mwa Boyebi le pourquoi te. Toloba forcément te, parce que topréféra kobomba. Bato bazalaka so abeli, bayoloba na réseau so, ezalaka bachoix na bango. Ntango tobeta masolo bavie ya bato, eza teke toaka na bahistoire te. Toaka na bahistoire, Baresi, mais topréféra tobomba yango discrètement. Baresi, namona liwa na miso na période wana, nga na mwana na urgence, ke ezongi ti oyaka kutu kotala biso na hôpital. Na ndenge toye kobima hôpital, tozongi, c'est-à-dire nde tobimaki wana, tokoka mpe kozonga, soit moko aya azongi ebembe, moko mpe azongi te, soit mpe biso mibale mpe tozongi mpe te, neti na bafamille mosusu ezalaka. Ebo période wana, climat na ndako ezalaki bizarre, ozomona kaka bien te, moko boye eza na ndako, osanti ke esprit moko ezalaki bien te. Kobima hôpital, tobimi, le temps topemaka na ye, okota baprière et tout ça, tout ça, na nde mama Alete azongela mosala un mois après. Nasala un mois sa mama Alete na ndako. Un mois après, mama Alete aye ozongela mosala. C'est juste une façon de dire que liwa eza eloko moko boye, soki oyoki ekomi na ndako ya motu, epesa reprise de conscience oyo ozwa valeur ya nyonso eza autour na yo. Liwa, ntongo oke matanga, twani na matanga, bato bavandaka bo parce que moto aoréfléchir ke nga mpe nakoka kozwa photo batie wana. Nga motu nakoza na cercueil wana, na bana nga natiki bango na nani, na baaffaire na babusiness na nga. Motu moko aloba na nga bidemeure, cimetière eza mboka ya baprojet, eza univers ya baprojet. Sekwisi ebembe nyonso elali wana, ebeteli oyo baprojet azalaki nango na motu, bame projet ekoka kotonga RDC te. Mais moto alali na idée wana. Donc so otalika makambo nyonso okutana nango, il faut ozala na respect na situation wana ekomi. Il faut s'incliner. Omona esika ebembe eza, moto alongolaka chapeau mpo toleki bango na eloko te. Bato bakufaka te kaka po abeli. Moto mosusu alali na pongi, akufi. Liwa eza mystère oyo Nzambe aocontrôle. Alors toprésente condoléance na famille nyonso eperdre être cher na minute oyo. Tozolela na Suzi Bontu. Azalaki nani? Mpo bato nga mama ya koko na biso akufa na 96 ans. Ça veut dire que so moto akufi na 45 ans, akufi aza nani? So moto akufi même na 60 ans, azalaki nani? Même 70 ans, voire même 70 ans, même Parce qu'il y a des 80 ans, mamans azalaki baza ba nani? 70 ans, omona mpe aza toujours forte. Mais je te dis, po mama ya koko na nga akufa na 96 ans. Ok, tokumisaka Nzambe mpona bato bazotourna biso. Topesa valeur na vie, torespecte bato, torespecte baene mpo tovivre longtemps. Tosala mpe bachoix ya bien mpo Nzambe abatela biso, mpo des fois kotambola na biso mpe nde ezosalaka tokufa avant, bato bakufa avant. On peut dire aujourd'hui que ce sont les comédiennes qui ont précipité la mort de Suzy. Il y a retraité bandoki, ayiba ba chance ya batu, ba mibali ya batu, ba mambo ebele ebele oyo nyonso bataga de son vivant. Bon, babi Suzy aza obela maladie pulmonaire depuis qu'elle était banda kokola na ye. Balobi que Suzy akoma aza mpe na problème, azalaki non seulement na maladie pulmonaire, mais azalaki mpe asthmatique. C'est-à-dire moto wana na maladie pulmonaire et puis aza mpe asthmatique, nayebisi bino, eza dio ya salité. Asthme na poumon, ozobela nini au fait? Déjà makambo ba respiration eza kuna na kati ya Makambo ya makasi. respiration ya mabe. Ya mabe. Bato nyonso bazalaka na bana, soki amwana abeli kosu, batie kaka aérosol, eloko wana erespiraka kaka, omwa deke mwana aza mabe. Soki moto azobela na poumon na asthme, eyadi ya makasi. Mais Nzambe abanda kosala grâce, agarde en bonne santé. Mais situation ya basituation bavie mpe nde ezomema bato noki. Moto akozala na souci, mbongo eza te, azoluka stabilité, kolia ya mokolo na mokolo, ma ose contente na le peu kaza. Mais na yango bobakisi sous stress ya vie, kohumilie motu. Bacomédien balingi kose retenir te. Boza kaka likambo nyonso na réseau sociaux. Yo oza star, il faut leka na émission, opesaka vie na yo sur makambo ya baninga. Boswani bino na bino, bokorégler yango à l'amiable te, faut koyaka nango mpe na réseaux sociaux. Humiliation, moto mosusu asupportaka yango te. Souci ya komona, parce que bato bakosa semblant baosolution kaka, mais ese moto aza convaincu koya ndoki te. Réputation so ebebi, tovivaka na réputation, Baresi. Exact. Yango ozomonaka ke biso baoyo tobundaka, so moto alobi elo mwa négatif sur biso, ngai nalobaka bobimisa yango, s'il vous plaît, parce que réputation basomba te. Réputation so ebebi, ekokanga yo baporte ya baopportunité, ekokanga yo porte ya bénédiction moko boye. Ainsi nika ya mabe, bato bakotia likolo na yo, osake mokili évite yo. Soki okomi koevite yo, boyebi te environnement suze ekomaki nini. Ata bato baboyi yo te mpona information, mais okoma omituna: est-ce bato baofanda na ngai pour de vrai To ya lokuta? To ya semblant kaka mpo baleze nga te? Est ce que bato bacroire nango ou pas? Mabe sikoyo ya bamauvaise information bato bazomema sur bato eza ke boye na information wana mabe, mais après baka te korectifie, baka mpe korectifie te, batika information wana bongo. Koloba ke bacomédien baprécipité liwa ya Suzi, bacomédien bazo kose précipitane baliwa ya bato ebele. Mpo so tobi tozonga na ka ya Diana, so tobi tozonga na ka ya Pululu, baopesaka bajustificatif oyo te, ye moko mpe nde abanda kosala boye, oyo ye mpe. Non, mais bino, part de responsabilité. Non, le fond ya kokole moto eloko et puis ya koloba ya mpe bandeko mosusu bozwaka ye na bafilm te, or eza na bato mosusu peut-être bavivaka mpe kaka na mosala. Nalobaka yango, nazalaka témoin ya ntango bazoluka baboyikote Renati Foku. Oh. Navanda na tournage wana, nayelaka makambo mosusu, navandi boye, Renate aoswana na acteur moko ya mobali. So natangi nkombo, bato bavandaka nanga baoyeba jour yango. Okoyede biso babi fo kolobaka lobaka makambo yango mpo Te, nga na prophétesse te. Mais ozalaka témoin oculaire. Renate oswana na garçon moko ya théâtre. Baoswana, baobebana. Renate a mwasi, garçon na mobali. De la même manière que Renate devait respecter ce garçon, la garçon ne peut pas respecter. Car la respect, le respect est réciproque. Baoswana, bocalme te, ye pa koma omimona ye Renate yango, eh, kasi bino bopesi ye valeur te. Ah, ye moto ajouaka na tonalité, akoma mpo ojouer lokwa biso mpe normal. Eh, jour peut-être Renate ando jouer tonalité. Eh, il faut finir les boutons, il faut finir les boutons quoi. Il faut finir les boutons, bazwaka esu. Non, un groupe de comédiens. Baya mikolo, boyebi, baloba mpe mingi na TV, so baoleka na bémission. Balinga mpe émission mingi. Oh, navanda boye, so nazali moto akoenregistre, bavanda mpuna comédien mosu ya mobali, ya mibali, bacomédien mpe mibali ya mikolo base déguisa. Babakisi mpe maloba. Oh, baresi, ngai nde naza boye, ngai demeure naza na intérêt okosela bacomédien likambo na fréquentaka bango. Naloba likambo combien de fois na bémission, navanda mpenza boye, naoyoka bango. Soki nazalaki fille oyo enregistra bato, bazali na confiance kobeta liso mpo babi ke demeure enregistra te. Nde na enregistra bango, nde baenregistra bango na bimiso na réseaux sociaux. Nayoka mpasi na bi ezalaka nde boye, baboyikotaka bato nde boye. So otuni bona monoko te, ye moko nde azali minene, ye moko. Non, bato boswana, bokabola koswana. C'est ça. Bolance message ya boycott. Impartial, bopekisi koto, bopekisi koto. Moto acrée tonalité, epesi ye visibilité na ye, boli bofine pourquoi? Na mama Kalunga, depuis mpe babanda ti lelo bazalaka bongo, eza caché peut-être ya moto. Papa. E bato ebele peut-être baviva peut-être kaka na mosala wana, parce que babi sujet azwaki à un moment donné mwa baisse moko et tout et tout. Sikoyo, dis-moi, lelo ezalaka so ake tournage awa, azwi 100 $, kuna 50, oyo peut-être na mwa moko akokanisa mpe mwa 400 moko ya batournage ekopermettre asomba mwa semoule, afuta mpe mwa loyer par exemple, tout ça là. Mais soki azozwa yango susu te, ekoremonte basusi. Ezalaka nini? Groupe de personnes moko edécide baboyikote, bakekwa moto oyo alingi baboyikote wana, okebi mpe te ke ye mo aza na chaîne te, aproduisa film te. Mais cité bino bato boproduisaka bafilm, boboyikote moto oyo asali bino eloko te, bino mpe bondimi, bozoparticipe na mabe te. Exactement. Bozoparticipe na mabe. Comment expliquer yo bayeli yo demain kososaka su bef te, kotiaka ye, kozwaka ye su baanalyste, et puis vous vous acceptez aussi facilement quelque part? Yo mo mpe oacceptaki yango, yo mo mpe boykote mpe ndeko moninga. Non, ngai nde naza boye na demeure officielle. Motu moko boye ake eleka, alobi na batieri Mombaya na babaresi, boyamba su demeure te na bémission na bino. Bon, ngai asali baresi nini? Nasali Tieri nini? Ngai naswani na yo, towelela biso mbale likambo, toweleli esida koesitaka bato mpo na motu mosusu wana. Comédien boza nango, non, eza mabe makasi. Bobomisi Diana, bobomisi. Quand on dit que bobomisi, c'est pas dans le sens littéral, c'est dans le sens de dire que quand vous contribuez, parce que boza wana na monoko ayanga mpe nasepela te, mais na nsima bokendaka kotonga. Exact. Et puis bato bazobebana na bibonemi, boyebi mpe ke oyo na oyo baza na kibunemi ya kisongisongi moko bino bosalaki, mais boluka koréparer yango te. Liwa ya Suzi faut servir bato de leçon, baliwa ya badiana oyo, parce que lelo tovanda awa, Sila na Bellevue na Dina na bayokanaka te na bayirsile, bamosusu bapona na bango kaka Sila ko sala chaîne na yo ekóma na visibilité ya sbit, mosu aponi ka Bellevue, sala chaîne na yo ekóma na visibilité Bellera Production. Moninga ofete 5 ans, yokaki mokala na nsima baninga mpo otiaka kisongisongi, bayokanaka te. Lelo so mona bango atie motu na se, boke kosekwisa ebembe mpo na réconciliation. Vraiment. Mpo na nini bosepela na mabe? Intérêt eza ya nini ke bango bayokanaka te? Toza na plus d'avantage ya koluka bayokanaka. Sila Bisalu soki aproduire film na Dina na to na Bellevue to na Irsi Peshang, eza explosion. Bato wana 4 botie bango na film, film wana esa combien de vues? Bino bopréféré bayokanaka te kaka mpo soki ozotia kisongisongi bien, Sila obengi so na casting, so otie kisongisongi bien, Bellevue obengi so na casting, babinemi ya baego ya bato. Mais babi bango mpe bakosepela nango, bango moko bato baza na batete. d'affiche ya makasi. Bango mpe onze balinga ba trône de gloire wana. Barezi, yo soki osepela na mabe mo boye, ngai nalingaka yo na ndo yebi soki Barezi osala mabe. Voilà. Combien de fois yo oya oyebisa nga bamakambo te? Demer bongo te, tia na se. Demer bonga moto, tia na se. Demer, tika kaka lemi. Soki kutu histoire yo moto oyelinga Demer, likambo bayebisi nga, après bayebisi nga, tiaka na se, bomaka moto, tiaka na se. Na opesaka exemple ya histoire ya Cynthia Kapache. Intérêt no ezali nini na kobeba na ngai? Cynthia Kapache abenga yo, ayebisi yo, oyambi nga mpe na émission, tosololi. Mais yo tikala oconseille nga te ke Demer clashe sila Cynthia. Demer loba mabe Cynthia, non. Yo bando esanga kaka, omoni bozalaki bien lokwa, bobendani, moto ya moto avanda na coin na ye, mais ekoma na mambo ya bémission te. Yo oza fille ya bongo te, opesanga baconseil. Cynthia, c'est une fille bien, peut-être boyokani te, un jour bokosololaka kaka, kolinga te ke makambo eke mosika. Yo intérêt no ezali nini? Vraiment. Mpo olinga yango, olinga ete nasala mabe ti Cynthia azali na visibilité koleka nga. Chaîne yango ezali na sika na minute wana, nakoka profite na beti mpe mpe bato ba anti Cynthia baye kosabone mpa na nga. Voilà. Mais mpo anini nasalaki yango te? Lelo naa na visibilité te, yo oza moninga mabe. C'est ça. Eza na makambo ebele elekaka na réseaux sociaux. A yo oyebi, oyakoyebisa nga: "Demer, tia na se, tika." Voilà. Mpo oza moninga nango, olingi nga na mabe te. Exact. Yo makambo eyindi ya bino, bavoice ebima o makambo, soki ya bamura, soki ya banani, soki ya banani, nga nabengi yo na soli no en tant que moninga na ye. So Baresi na bato bayebi yo na makambo oyo te, bato baobenganga: "Keba, keba, keba." Topesa na eza makambo ebele bato bamonaka te na YouTube. So tolobi, bandima te. Biso toza bato tokokaki koswana na bato, togere mpe likambo esili. Mpe eza ma mosusu ebele ekóma YouTube te. Oyo eza mpe soki na internet eza mpe eza mpe bamatière mpe biso moko tolieli yo mbongo. Biso une semaine bochangeaka batitre. Mais mpo nini tosala yango te? Vraiment, oui. Toza kaka mabe, non. Mais déjà demain le faire okanga moninga ndoki et tout, et tout, parce que je viens de suivre une émission, Gabriel alobi, Suzy alobi de son vivant abi: "Gabriel, yo nalimbisi yo mpo au moins okota na likambo oyo oyebaki te." Parce que babi Gabriel para asalelaka ye mpe film La Diablesse et tout et tout, bajouesaka film moko ya pembe. Oui, film La Diablesse, nayebi yango très bien. Apesaka kisi mwasi akomomisa soki soso mobali eleka na Bellevue TV. Voilà, et abi bato balobaka histoire wana Gabi atourne, eza histoire ya Suzy. Gabriel ape aexplike, abi azalaki na ignorante. Suzy mpe abi alimbisa ye et tout et tout, mais abaki akolimbisa nde Thérésia te. Mais tout le monde, excusez, bazomona Thérésia na matanga, azoya mpe azofrime elongi ya kokanga. Gabriel alobi moto akomeka na Thérésia, Thérésia bakobaluka nde na mabele, mpo aza na kanda, parce que na badernière minute bato tout bayebaki meilleur ami ya Suzy ezalaki Thérésia, mais bato bakotaki na kati oyo esalaki bakabola bango et tout ça là. Déjà moto azali na baproblème ya bapoumon, côté eza mokama motema, barespiration ere obakisa so na basusi yango wana, peut-être précipitation baliwa te. Mais boyebi ke bwa mabe makasi. Il est vrai ke ya Gabi balimbisi ye, mais quand même okasi effacer humiliation wana. Eza on dirait otie histoire wana na film, orelate histoire moko boye, bato bande koyoka wana baspéculation. Gabriel abi azali ignorante. Eza question ignorante ndeni na apesaki idée film. Aye bapesaki idée ndambo, ye mpe bakisi ndambo. Na apesaki idée. Atangi moto apesaki idée te. Ah. Oyebi na leta balobaka complicité de meurtre, baokangelo nango. Yo moto apesaki yo idée, oyebi te, mais ndeni ntango yo ayebisi yo, osengeli yo pardon. Il faut pesa komba moto apesaki yo idée wana, parce que Thérèse ya babebani na Suzy, histoire eye ekomi ntina niveau ya film. Thérèse, soki même na dernière minute esalaki bato bapanzana, mais histoire na yo ekóma ntina niveau oza film. Ntango yo mo ozwa na matanga, aza ata na attitude ya moto akolela te, aza ata na attitude ya mawa, parce que so tobi totunu asi akufi, obeto te, yebisa so vérité, azali ndoki ou pas. So na minute olobi ke ezalaki na yo makambo ya lokuta, na sa koswana, olobaki na sa kanda, orépare réputation ebembe, ake rendre bacompte, otiki na culpabilité. Présence ya matanga efface mabe wana te. Malamu ezalaka to réparé ntango toza en vie. Exact. Tosengani bapardon, tolobani bavérité. Pardon oyo okoki kosenga ebembe, osenga nani? Mabe wana esi ezwi esika, sango esi ekei, réputation ebeba. Suzi azalaka na misala mabe, nani ayebi te lisolo yake basi apembe mingi baka bandoki na Kinshasa oyo. Baloba kuna baekolo moko totanga biso kongo te pour les uns les autres, basubaka na mbetu, baka bandoki et tout et tout, patati patata. Nayebi te, le fait ya kozala pembe to kozala kitoko, bakoqualifie yo de toutes sortes, surtout bana basi. Bon, edépendaka peut-être. Basi ya pembe ebele basalaka mpe mabe ebele, yango balobaka. Mais basi ya mwindu mpe bana makambo ebele. Exact. Basi ya mwindu mpe bana, couleur eza na problème te. Eza juste la personne, en fait. La personne qui est là. Kati na ye. La personne qui est là et puis voilà. Thérèse ya ngai Naocondamner kaka le côté, la manière de gérer la chose, ok? Ce n'est pas parce qu'on réussir na oya na matanga, moto asimbi yo te, que culpabilité eza te. Ya Gabi, osalaki na fe moko ekobaka moto osimba Thérèse ya bosimba ne na nzoto, bobalukani na mabele. Non, ce n'est pas la meilleure façon de procéder. Il faudrait que langage eza même na sens ya humilité. Toza bato. Mpo ya Gabi, yo olobani yo mo mambo ya Diana awa. Soki Diana akomaka fille humilie, ayo oyaka oyebaka Diana ebima na mwana na yo, bobongisi. Oui, ozalaka impliqué na makambo ya Diana ntango azali na hôpital, kosenga biso cotisation. Oui, oza sûr que pardon sincère ekota na motema Diana? Maloba oyo oloba na réseau sociaux etikaka badégâts, ecréa humiliation na vie ya Diana. Diana akoki kolever face te. Ata oleki na 500 émission, obi Diana atikaka kobima na mwana na yo te. Mais yo kasi eza bato oconvaincre kaka bato, eza bato batikalaka na position ya likambo wana kaka bongo, atika nango wana. Eya na bato bazalaka convaincu ya likambo, ata opesi épreuve, boyabi te, okosi, boluka kaka bofalsifier kaka mpo bobimisa. Me te, nga na te oyo baloba liboso. Non, yo moko esalako nini koyeba ke parmi babiloko echoqua Diana, ezala na histoire na yo na kati? Ntango likambo ya Thérèse eye, langage il faut ezala te: botika, toza bato, botia na se, moto asi akufi. Peut-être présence ya Thérèse na matanga eza kaka koluka mpe koréparer mpe kose racheter. Biso nyonso tosala na mabe, toyebi te ke tokokufa lobi. Na sa kanda so tozoswana, tooloba na mabe, tozose contrôler te. Motu nyonso na ntango aswana, tous les coups sont permis. Na minute oyo tokomi face à réalité oyo, moto asouhaite te Suzi akufa. Peut-être que après balingi barezonga baninga oyo bazalaki na kala, totia kaka na se et tout ça te. Ya Gabi azalaka kaka nga tumbatumba oyo akosala boye na kosala. Après so bato baye koattaquer: o nga tension ekiti, e nga nakomi na problème ya tension. Boyebi nga na problème ya tension, pourquoi oyaka eloko tozopekisa bino? Boza bastar, bose comporter na charisme. Likambo ya Thérèse etali yo te. Osenga Suzi pardon, alimbisa yo, c'est tout. Tika Thérèse abunda na réalité ya likambo oyo asalaki, aya kose justifier ye moko. Yo ozo kose faire passer pour avocate ya Thérèse. Ntango bato bakoattaquer yo ayo, ekomi lisusu: o nga santé na ngai, oyo botika ya Gabi ana problème ya tension. Non. Abi balela mpe avec modération. Ayi bandeko ebele nde bakolela mpe en désordre na matanga. Faut kolela avec modération. Balela avec modération, azogérer baémotion ya bato. Batension. Yeba ye moko no na matanga ya Diana, bayesaki ye, baloba ye na eloko na matanga ya Diana. Na matanga ya Diana to bato balika baattaquer mama, ekomi o te, botika ya Gabi. Komi Gabi ya matanga te, o te, botika ya Gabi, esi eleka nango. Bomoni bato bakoma oluka ye bajustificatif, bajustificatif mpo anini? Amoni Thérèse adefendaka na matanga ya Diana, yali kelemba azorendre ya sincère. Oh, aloba bato balela avec modération. Ndeni bato bazolela selon basentiment, baémotion, amitié bazalaka na wana. Diana oyebisa na efatuka yembe mpo ando mibwaka. Demeure. Batika bato balela nde balela dia bongo. Bango nyonso ye balela makasi na bamatanga mosusu ekomi batika, atika bato balela. Suzi nde bali balela avec modération. Azekei batension, baza baproblème ebele ebele, mpo tension ezalaka so oleli, oganka omwaka yo mpo okokende. Ye soki akweyaka bongo na tension na ye, eza problème te. Moto akokufa te. Moto na moto alela selon ndenge azala kozalela. Bango nyonso tobeta masoko, batie sous directeur ya discipline. Voilà. Merci beaucoup, Demer. Donc, en gros, bah, bah, faudrait bah, retenir que kosala na sala na mabe, bato ebele baotikala na baproblème na kati ya mitema, parce que kotala Mao Givule alobi faut mokolo moko ya théâtre to mama moko aluka asangisa bandeko basi ya théâtre pour que baloba na makambo baza na makambo ebele du fond ya mitema na bango. Faut balobana, parce que boye kosala bien te, bato bakokende na bablessure intérieure. En gros, bato faut baéviter kozokisana zokisana entre bango alors. Baozokisana mpe délibérément, c'est-à-dire eza kutu te ke o bayebi te, tout ça, tout ça te. Bayebi ke baosala na mabe, kolekana na bémission, kose clasher, koluka ke likambo oyo eza secret bima, kotinda bayoutubeur bamatière, tout ça, mpo bana développer baninga bakóma victime ya humiliation. Yo ovandi kaka, oyebi kaka na minute nde baoseka dina na boye, ngam natinda ye matière. Na minute nde baoseka Bellevue boye, ngam natindaki na faire fuitaki information. Nde baoseka Sila boye, ngam nabimisaki. Non, ok, ils doivent changer, ils doivent corriger ça. Il faut barectifier eloko wana. Baza responsable ya bamabe ebele. Nga nalobaka yango ti bacomédien ebele baa na bablessure intérieure, baa na besoin basolola. Baréunion basalaka so matanga eza, ata so matanga eza te, baorganiser réunion, basola bomwake bavérité ebele obima. Il faut basolola, aa na tort te. Parce que baaudio ebele mpe oyo septième bagarre atikali nango, oyo ya Suzi, bakomba bato ebele eza na kati. Septième bagarre mpe ye aza likambo. Azali camarade ya Suzi. Ye azalaki mpe kaka camarade ya Cheko. Cheko alobeli na ngai naa na bavoice, naa na bavoice ya bagarre. Yo obongola ya motema, tondimi yo mpo okomaka fi ya matière, okomaka so likambo eza bake luko omiyinisa. Tika kozwaka le devant, koma kosala baémission ba bacollègue no mosala. Abi déjà bayina ye, baboycota ye pendant 7 ans, atourna asusu te et tout. Ye azalaka plus na nzonzing, ye ezalaka moto ya TV, ando joue mpe sobe te. Azalaka mpe na nzonzing mingi. Nga nayebi te. Bavoice wana boza nango, bolinga so bosala nango, so boli bobimisa, bobimisi, so bobomba, bobomba, mais botika koya kobeta lisolo nango na réseau sociaux. Bose corriger nde bino nyonso. Ntango bapesi yo information ya bongo, ntango Suzi apesaki yo information ya bongo, démarche nyonso osala ye mpona koluka ke bobongisa yango, yango nde bozaka nyonso boyebi na bino basecret nde boza wana, boyebani basecret, mais boluka kosala réunion ya réparation te. So bato bakufi nde ekomi oyo te, conscience eza na minute bakunda Suzi. Bazongi na bango nde bazalaki. Bofort bakokutana bisika bakutanaka wana, bazongi na bango kotonga, bazongi na bango mams. Yo mo collègue na mosala, okomisa ye mams la patrona, bokokumisa kumisa. Après lobi soki boyokani te, komi aya te, ye kuna aza bien te, o kuna nde aza bien. Conscience ezaka mpo moto akufi. Voilà vidéo oyo ya. Et puis bacomédien mpe bokufa ya mipiku, bokufa ebele na mbala, mais conscience ezongaka te. Voilà vidéo oyo batieli biso ya mama prophétesse, akoloba mambo ya Sifa Lokwa ke babeti ye makasi epa Ada Ilunga. Sifa azonga théâtre te, Nzambe alakisi ye. On ne sait pas, na comprendre message yango te, nayebi te so demain oyo comprendre yango to olimbola. Na comprendre message na ye eza ke Nzambe alakisaki liwa Suzi ya de cela 3 ans passé. Nzambe aye olakisa su liwa Suzi ndenge asalaki AVC na ye to mpe akota ekoma wana, ndenge aya kobima, Nzambe apesi, azongisaki en vie. E Nzambe alingaki ke Suzi atika théâtre, mais Suzi ayokaki te. Abi ye aya kobenga Suzi, apase message wana ya de cela 3 ans na ya turo, mais Suzi ayokelaki ye te. Pourtant message yango alobaki apesa Suzi wana, ayoka ye te. Wana ezali na internet, na chaîne YouTube na ye. Nayebi te so akanisaki ke forcément Suzi faka atombe kaka na message ne parce que ye alobaki. E bavideo ya mama ngo ezanga na mpe numéro de téléphone. Aye su koloba ke Sifa akozonga su na milieu ya théâtre te, Nzambe aboyi. Aye kopesa prophétie, amonaki Sifa aza koya, bato ya théâtre bavandi likita, bamosusu badongoli ye, Ada Ilunga ake abeti ye. Problème na ngai eza te Nzambe alobeli. Problème na ngai eza que le Saint Esprit ou l'esprit de Dieu est un esprit d'ordre. Banzambe na bino baezaka Nzambe ya division, ya réconciliation te, ya réparation te. Bapesa bino kaka prophétie, bapesa bino ndenge nini bokoapporte prophétie wana te. Bapesa bino kaka diagnostic, mais bapesaka traitement te. Banzambe na bino batinda bino kaka boya koloba. Apesi yo prophétie ya sila, yo oyo oloba soki mpe ya sila ya Sifa, oyo oloba na internet, oyebi ya na nani? Biso bakoma na so basifa. Luka numéro ya moto ba bapersonnalité publique baka na baTikTok, baka na Facebook, baka na baInstagram, komela bango na baréseau sociaux na bango respectif. Luka ye, komisela ye message. Bozozwa misala naki prophétie, bozosala yango comme il se doit te. Bokóma na bino bablogueur ya baprophétie ya bavie ya bato, bofongoli kaka caméra, bobandi koya koloba. Naza d'accord na Pierrot Ndombasi ndenge akangisaka o wana moko mpe ayaki kaka na prophétie. Nzambe alobi na nga, Nzambe alobi na nga. Pierrot Ndombasi, Pierrot Ndombasi akangisi, asengi pardon. Osenga pardon na message ozalaki ainsi dit l'Éternel. Yo oza no kaka canal oyo Nzambe aya kotika parole. Bozwa Nzambe au sérieux, bozwa mpe biso au sérieux. Internet eza esika kokitisaka baprophétie te. Prophétie eza mpe information ya vie privée ya motu. Ntango bozwa korelayer yango, biso biso ese biso toza na maturité spirituelle ya kointerpréter prophétie nango. Contacte motu wana, akomisela ye message, acontacte mpe pasteur na ye, et puis oyebisa ye batia yango, asala baprière ndenge nini. Baprophétie ezanga losambo oyo, prophétie faut ezala associé na prière, mais malheureusement bozoyoka kaka te. Mwasi oyo aporte plainte, ekomi yo mosai na Nzambe, Nzambe ya désordre ya modèle oyo, prophétie kaka na réseaux sociaux. Parce que Sifa mpe amonana asusu te. Sifa amonana te. Nga yo tosolola Sifa ti après conférence de presse ya pasteur Mike, amonana te. Amonana te wapi? Atunaka na ye nde sous théâtre te. Mais Sifa est là, vous avez besoin d'elle, contactez-la. Son numéro d'ailleurs eza nango wana, parce que tosolola mpe na ye d'ailleurs, demeure abosani te. Voilà. Soki olingi oluka numéro ya Sifa, contacte bachaîne oyo elobela peut-être bato ya théâtre, oluki numéro na bango. Azobaki oyo bapesanga bachaîne boye, bokozwa bamessage wana, bokomisa yango Sifa. Mpo ni biso fo tosala mosala na yo. Nzambe alobi na biso te. Nzambe alobi na okomisa luka message na yo. Message ya bato oyo oza facilité ozwa banimero de téléphone na bango, tozotuna ete Nzambe, makambo oloba na nga c'est bien. Na kopesa bango ndeli. Biso baporte parole na bino. Voilà, Demeure, donc il a vu ça lentement na chute déjà. Donc on nous signale. Voilà, donc. Ok, kotia mwana mobali ya bato ada abetaki yoyebi te ke na ndoto komona elongi ya motu ya motu wana te, mpo ni kobebisa réputation ya motu. Ndo na minto nde toyebi ke Suzi, non seulement bakangaki ye ndoki, ada mpe bokoma okangi sikoyo déjà ndoki, kalingaka abomisa vie ya Sifa aza en vie. Ntango bato baboyikote ada, oyo eza kotia bato kaka na baproblème. Oyo ada oyo olingi obaka Nzambe azosenga repentance, repentance. Ah, nayebi te. Bon, Bible yango peut-être otanga yango ndenge moko te. Voilà, merci beaucoup. Donc, on ne sait plus comprendre ma prophétie. Et puis, moi, quand on a aussi mon avis, Coquette face à la tension, genre, libala na yo, on dirait, bah, on empoisonné. Et puis, aussi, Pechanga, aya matanga te, il y a Suzy, vie de loi, bah, bon, quelqu'un, bah, tout ça là, bah, ici là ya te point. Soki mabe kozala, aza nini na problème na Suzy? Abengaki ku mwana papa na ye. Ezalaki papa Ozelombe. Te, mwana papa na ye, ya papa na ye biologique, papa Mikobi. En fait, ezalaka batama nde bando benga na bango, bayebi et tout et tout. Mais on ne sait plus comprendre baprofession oyo eza ya vrai ou bakomi kaka kokosa, parce que alobi mwasi moko aoteyaka na mars, on na mars baya mibale. Baza mibale, mais eza Coquette to eza Fanny Masudi? Po Coquette de 4, Fanny Masudi le 11. Ah, mais ya bien avant le 10 mars. Abe avant le 10 mars. Likambo ya prophétie, si tu peux marteler sur ça. Bakotia ata loi moko boye te, banda okanga baprophète. Yango lo pasteur Mike asilikaki mpe. Oza na désordre ya prophétie, prophétie. Prophétie okomi na désordre bondeni. Papa Serge kuta aza na mbasu na lokolo. Soki otuni bango, so otuni bango, ntango bapesa prophétie, osambeli mpona moto wana, basambelaka mpona bato te. On dirait babi ekoma clique, bande moko ya bato bayaka, babi to créer, tobeta. Basala prophétie bamusicien te, ya baFally te, ya baFerre te, ya baWerra te. Bopesaka ka ya bato ya théâtre. To boyebi mpenza point faible na bino, business na bango, bango nde basalaka buzz. Moko mosu ovandi mpo olobi ke nalotaki sikoyo VK aofina Fayulu. Totala soki olala na ndako na otambola, bokoloba mpe ya président de la République, bango bazwa baprophétie te ya mboka. Olotaki na Rambo ayaka kobeta ton Fatshi Béton, bimisa na prophétie ya bongo, totala yo sikoyo. Wana nde bobanga mokama te, wana Nzambe alakisaka te. Nzambe akolakisa yango te. Ok, wana ko nde Nzambe alakisaka prière de la nation. Ton Fatshi Béton ka ndenge aza mbinga bongo, afini ton Kagame, mpo este eza ya oyinda kuna, wana boomona te. Bato baoboma biso kuna na Rwanda na este wana ezalaka te, kaka bato ya maboke. Donc Nzambe aotanda vie ya bato ya maboke. Bokasi désordre to misala mabe ezaka na milieu ya théâtre, ebo na milieu ya musique, na milieu ya bale, na bafamille na biso, na bavie na biso, na baquartier, mabe eza partout. Bomokosaka na bacomédien, boévite bongo, ekosala mpenza mabe. Voilà, merci Demeure, nous sommes vraiment arrivés à la fin. Baa baparent ya bato, baza bana ya bato, baza mibali ya bato, baza basi ya bato. Soki eza eloko ya solo, eyebanaka. Soki eza ya Nzambe, il faut ezala na forme moko boye ya bien. Eloko ya Nzambe eyaka kopanza te, eyaka kosemer trouble te. C'est ça. Mpo Bible ezoba mpe: malheur à celui par qui le scandale arrive. Bozoscandaliser toile na baprophétie na bino. C'est ça. Baprophétie ezanga verset biblique wana. Vraiment, voilà. Bilo pasteur Marcelo atelemela yango. Ah, c'est ça. Tozali mpe na clôture Alpha 30 hier, donc il est tellement bien. Voilà, on clôture avec cette question: qu'est-ce qui se passe na Maajabu lisusu? Tomoni nene ya toza très bien. Album ya pasteur Mike ekangi makasi. Baartiste na biso ya Maajabu Talent bazobimisa banzembo mars oti avril, bango na bango. Donc bwando ozwa banzembo chaque 2 jours. Karine akomi Karine Majabu, nene ya Majabu. Bo Majabu elingi oyo bani? Majabu elingi oyo bamiracle. Majabu eza miracle. Moto akomi benga Majabu so alingi azobani kaka miracle. Babi, c'est fait que bazofinga bino, balingi bafinga couple Bondo mpona Demeure et puis Era, je crois, eza di ya quoi, balingi basala chantage bongo. Pourquoi au fait problème ya Era na Karine, faut baimpliquer na bino na kati et puis to na couple Majabu à l'intérieur? Mais, mauvaise foi, méchanceté gratuite, manque d'arguments. Parce que soit ata Demeure asaleli Barezi analyse, Barezi asepe te, Barezi répondre moto asaleli oyo analyse. Ok, sim entreprise ya bato eza na rapport nini na bato ya nofi na bato bobebani na bango? So oza bien éduqué, faut basentir moi-même na makambo ya mikie te. Ntango Noela Madinga azobala, bato baza instruit te, bato baokanisa nde bafingi bango baillettré. Oza instruit, comment est-ce que ozoswana na Demeure, oke attaquer entreprise pendant que eloko oyo Demeure asalaki émission econcerne même pas entreprise wana, eza ta na rapport te? Biso tozala na YouTube oyo avant Maajabu existe. So tozalaka na baaccrochage, mpo kuna na baaccrochage na bato te, yala entre biso. Ozomona limite ezala ete bato bayaki liboso na idée ke so toswana, tofingi na mama na yo, tofingi tata na yo. Bamoni ke bafingi bamama bato na Esimba batata, esimba so bokomoka, esimba baentreprise oyo bato bana bango bacollaboration, parce que bino botika kozala na partenariat ya monene te, collaboration ya monene te, bobebisaka biloko ya bato. Mais en fait, ce qui est sûr, c'est que ngai peut-être nakokangisa na ngai yo te, mais wana eza non seulement un serviteur de Dieu, couple pastoral, mais c'est des personnes très influentes. Et puis Maajabu wana baotanga vaille que vaille, eza entreprise, comprendre te ekozala faute ya bato te. Oke esamba, oloba o te mpo bato basalaka epa na bango kuna batumbolaki nga. Osamba bo na leta, baotunoka eza rapport nini na bango? Okasi baobenga biso na tribunal, toya osamba mpo tojustifie. Bokanga yo mpona injure publique, baokango mpona eloko osala wana. Bameka na osala elo bali basala baresi. À un moment donné, les gens doivent apprendre à se respecter. Normalement, oui, bango basali mabe mpo ani baopekisa bango te, baopekisa biso biloko tosala na YouTube, bakuta biso nango. Oyo etali bango nde oyo etali bango te, eza na rapport na bachaîne na, c'est-à-dire anga na osala émission na nga, natangi bango te ntina suka, mais yo ofinga bango po et puis ata so natangi bango, nga nasala publicité na bango, eya na rapport nini na bango? Demeure Officielle eza chaîne ya Demeure Officielle. C'est que Demeure dit engage sa chaîne. Funda Demeure est pas manager na ye, je comprends. Funda Demeure est pas, je ne sais pas, est pas caméraman na ye, moto abandi kofilme ye. So na no tourne na Baresi, funda Demeure est pas Baresi. Bomona teke bokoma olekisa mayele na buzoba. Après bozobota mpe bana, boza mpe na mibali, boza mpe na baparent oyo booluka bato barespecte mama ya mutu mosusu. So orespecte ye, toza neni? Parce que parent nyonso aka ya yo, bobatela bacouple na bino wana ke o nga mobali na nga basimba te, eza bien, mais mibali ya bato nde bozosimba. Bamama ya bino bafinga te, mais bamama ya bato nde bozosimbaka. Donc bato badéveloppe monopole ya kofinga, ya injure, monopole ya kosala bato mabe. Bino bokoma bino, bino bosala no système na bino. Bino so boyo balikama, bino bwana monopole nango, bino fo bofinga bato. Mposo otuni bon, bofinga Demeure mpona couple Maajabu, ok, aseni ya na video moko te. Nga nasala, nafinga mama ya bafille wana, bamama na bango, nafinga bango nao te. Ya na bavideo moko te nasala, nga Demeure, nafinga bamibali na bango wana. Donc même ntango oyo ofinga mobali ya Demeure, ose gêne te. Eya na video moko te nga asala, nafinga baprogéniture na bango, babana na bango babota. Yo mona ntango ofinga mwana Demeure, ose gêne te. Ah, est-ce que bolongwe na biso na biso, parce que bomoni ke bofingi baparent na biso, tomesani, boboka esimba bato mosusu. Ese bato wana bosimba etali biso, baconséquence oyo bozwa na bisika bokende. Baya mpo babebisa bino bacontrat te boye. Bango baa bazoba, bobebisa contrat. Bango baa bazoba, bamayele te. Oyo bayebi basolo na tata po. Tata po oyo baofinga wana, tata po oyo bafingi nde basoli na ye. Moto asinise bango bacontrat, bazwi bacontrat. Tata po. Ya ba 3 mois, 3 mois. Pauline eke e tata po basinise bango bacontrat ya 3 mois, basala publicité ya nini? Ya Majabu. Majabu nini? Majabu asalaki publicité te. Majabu asala publicité eloko. Deuxième saison arrive. Deuxième saison arrive. Bato bazalaka na bacontrat kuna, aza contrat, aa na contrat définitif na Majabu, abandi na promotion ya deuxième saison te. Bango bani eloko basala koleka oyo erreur Ramses asala na Majabu to baofinga bien. Ah, bafingi tata mpo bafingi Adrienne, bafingi bango bana contrat te. Ayesa no mpo ani video na elimwaki te. Yo na contrat na Majabu, otie Majabu, video na elimwe. Majabu ezalaka eloko yo so mwa biso tosala règlement de compte na compte ya Majabu, nakoma Majabu na monoko. Majabu asala nango règlement de compte te. Yo so no bamakambo na yo, obandi oimplike Majabu na babétise. C'est toute une entreprise. Les gens doivent apprendre à respecter les gens. Maajabu, c'est même pas un SRL, c'est Maajabu Holding. Bayebi même pas ce que c'est. C'est-à-dire, bomoni kaka une partie entreprise esala bino Maajabu Talent, une partie entreprise eproduisaka bino baartiste. Apprenez à respecter les gens. Voilà. Bon, respecter bato. Moni couple wana ba basali na Nzambe, ce sont des personnes sans histoire. Babi, to réduire toi chômage dans la République démocratique du Congo, to soutenir jeunesse, to soutenir musique gospel, bakokoma victime ya communauté oyo te. Bafingami trop. Ebandi lelo te na bango ku te. Bango bayali nzanza na kati ya mambo esama ya mafingo oyo. Mambo ebanda première saison eke ezongi awa. Nini bato basala te mpona détruire Maajabu? À un moment donné, ils ont droit à une pause, non? Donc bokasi bango bazoba, bofingi bango mpona biso, bandimi bino mpe ke bao basiliki mpe babi bolongola bademe, bofinga biso mpona bango, bokangisa bino parce que bofingi bango. Bino mpo se justifie mpo ani bofinga bango, parce que so eza demeure, fingaka demeure wana, ata na leta osamba bongo, chantage wana eleka te na entreprise wana. Bayaki ti tofinga, tokokɔta, tofinga, apres balali, balamuki o bakoma okumisa tokoti Maajabu. Ah bon? Non, les gens doivent apprendre à respecter les gens. Même ata demeure, ntango ofinga, ofinge mpo ani oye na mokili so moto aza ingrate, aza ingrate à vie. Ntongo bobebanaka na bato, tocomprendre te mpo ani. Donc c'est mpo demeure ake na sens na yo te. A d'accord na yo, tobali, okofingisa mobali na yo te. Yo otomboki, obosani ke to baofinga mwana o silicone. Demeure ana moto alobai na bato nyonso ke yo aye na zemi ya solo. Obosani ke ntango baofinga libala, non, demeure afélicitaki yo na kati ya bato ebele na félicita grâce te. Je me suis dit oui, ah mabe, mais quand même, à un moment donné, moto nyonso aza na droit à partir ya bonheur na ye. Ntango baofinga mwana no oyo aza makila no, progéniture na yo, être oyo azalaka, oyo akoki kosunga esika okoki okoma faible wana, esika akoki esimba akata lai. Soki abengaka demeure te na telefone po abise demeure, non, pasi yo mama, mama yeyo demeure, merci beaucoup, natali video mpona mama, mama abi merci beaucoup mama. Ye oloba demeure obanga baenregistrement, oyebi ka internet nde ezalaka. Soki yo nafinga mama na yo te, mais yo opesa merci parce que mama wana to bato bazo attaquer demeure, asalaki émission, ovandi mpe nafinga Maajabu mpo na demeure. Yo so batie na balance raison ezotinda ofinga Maajabu mpo na demeure wana. Navanda nase mambo ya Carmel, émission so mpo na Carmel et tout. J'ai même condamné Carmel, akosima mobali ya moninga te. Azwi bato na ye wana, bachien na ye oyo babwayelaka ye wana, atie bango na live, bakoti baofinga demeure. Le vrai visage de l'ingratitude. Donc soki bango bakanisaki demeure akomi copine na bango, so bakanisi bakanisi demeure akomaki porte parole na bango, akomaki mutu na bango, nayebi te. Nga naya kopesa vie na nga, so eloko nasepe nango te, nasepe nango te mpe nakeka na sens na bango. Nga nde nalaka na era, yo yebi nde nalaka na era. Yoka, soki oswana na ye, nga na okotela ye nde nalaka na yo. Soki oswana na ye, na okotela ye. À un moment donné, bolinga te kotira attention na bino négativement na bato. Ok, neti nga boye nde na boye, bofinga deya nyonso, mwana nga kutu enfant bâtard, nini bobakisa ya sika? Otika, parce que biso so ata bobandi ofinga bango, tovanda, totamina lokwa ndako ezika, tozoobserve nde conséquence. Nakoperdre énergie na nga te nayo répondre bino ofingi couple ya bato, bino mpenza naosala na ngango te. Vanda, nazoobserve conséquence oyo eyela bino. Comme ça boke samba, boexplique mpo ani bosimba bango. Soki na leta baosambisa bino, bokota maja bango bongo. Mais deuxième saison mosika te, baresi liste bato baa na contrat ebima. Merci beaucoup. C'est par ici que nous mettons un point final. Demeure mot de la fin pour que nous nous séparons aujourd'hui. Voilà. Merci na bato tout oyo bolandi live oyo. Merci na bino tout oyo bolingaka demeure officiel, bolingaka exemple télévision, bolingaka biso to nde tosala bémission na biso. Bato balobaka demeure à orgueilleuse, demeure à hautaine, demeure alaka boye. Tolata armure ya ndenge bolingaka, tokende wana. So bozalaki poli na baremarque na bino, na bacommentaire na bino, nde totakla bino sévèrement te, nde torecadra bino te. Motu akomeli nga biyo demeure kutu aka très impoli, très insolente, ofinga baparent nango, ofinga mama na nga. So otuni moto wana akota na live, alobi e yo dema ata mokuse, elongi mabe, ozalaka ata mayele te. Siko ngai nayebisi ye, nga so na mayele te, bo mama na yo asiliki to nayebisi ye naleki mama na yo na mayele, ye asiliki. Ozosika mpo ya nini? Nga na mama ya Melkani. Naza mama ya mutu, naoloba bapropos ezo engage nga na fingi te. Yo, au nom de quoi okota na live nango ofinga nga? Mpo na nini? So boli to respecte baparent na bino, borespecte biso mpe toya baparent ya bato, bozorespecte biso te. Sikoyo soki na rendre yo ascenseur, esio mpo aza mama na yo, esio mpo aza papa na yo. Sikoyo boyebi oyo mwana nga oressentir soki mafingo bino ofinga nga. Mais so moto ayabi oyo deme ofinga ye baparent na nga, afinga baparent bato te. So olingi parent no afingama te mpo na éducation oyo apesaki oyo ya malamu wana, ntango oyo osala remarque, pesa remarque, loba eloko oyo osepe nango te. So ofinga na elongi mabe na bino, aleki mama na yo na kitoko, yo osiliki pourquoi? Ngai nde mwana nga supporte ke yo finga nga elongi mabe, nga na orépondre yo te. Yo fingi nga na mama bato, nga na orépondre kaka motu abimisi yo na mokili. Ekomi biso toya baimpoli, toya bamal éduqué, toya bamal élevé, boya kotumboka biso pourquoi? Voilà. Boka koattaquer biso pourquoi? Non, à un moment donné, les gens doivent arrêter. Le respect que vous exigez qu'on vous donne, il faudrait vous rendre yango na bato. Et lelo, pour finir, mwana mosala oyo toosala neti nga demain, onalaka na camarade te na YouTube. Barezi alaka camarade na nga te. Barezi, c'est mon frère. Tosenga te tolingana, mais tosenga to se respecter. Très important. Le respect est dépassé même amour oyo bino boluka bopesana wana, parce que tokoki tosenga amour ekoma ya hypocrisie. Tosenga ka respect, tosenga ka respect. Et so respect eza, ekoevite biso makambo ebele. Ezala na milieu ya théâtre, ezala na milieu ya bamédia en ligne oyo, na milieu nyonso, tosenga kaka respect. Et so olingaka nga te, kotalaka nga te. Omoni, so omoni kaka na miniature elongi ya Demeure, kokota te. Omoni chaîne ya Demeure esa mpona koza pierre d'achoppement mpona yo te. Mpo il faut betama libaku opo oyo osumuka, parce que oyo ngai nalobaki yango déjà, bamafinga nyonso boya kokitisa biso ya bino na ya baboti na bino. Merci pareillement. Sikoyo yo osilika mpona obaki oyo ofingi nga wana ya yo na baparent na yo, ofingi nga pourquoi? Donc biso nde toza boye, toyambaka mafinga bino, towana droit ozongisela bino te. Donc voilà, c'est par ici que nous mettons un point final. Merci de nous avoir suivis. Vous étiez tellement nombreux devant vos postes téléviseurs. Merci beaucoup à tout le monde. On vous dit bye bye et restez connectés sur Exemple TV. Nous vous aimons. Bisous chez vous. À la prochaine.